est-ce que pour être cher dans la vie, il faut une caméra? Est-ce qu'il faut filmer? Très bien. Est-ce qu'il faut poster? Est-ce qu'il faut côté live? Battement ba ça il a live mo repos na kufeli na koti na banjo benga mama langa non déjà so yo benga bongo kolexanga na live na matanga eza manque à respect na koyina ovi na nga mobimba kolela mutu to koyoka pasi ya mutu esenga immédiate il faut bima na immédiate balela mutu so mona ma miso ebima te ma olela à souffrir na una kata mutema. Vous êtes une maman, vous avez une fille de 20 ans ou 25 ans, à Koku Kobala Mobali Moko, il y a 72 ans ou 65 ans. Et papa a 72 ans, toi 75 ans, moi a 25 ans, et aussi Mbate, surtout que na bango na kata chambre. To continue na kata chambre. Énergie et aux mon côté. Papa wana a koko satisfaire moi na 25 ans parce que moi na 25 ans makila na iteris na makamne nyonso isa à jour. Ana posa ya brouiller vibration. Papa assis à colis. Très bien, très bien. Et puis papa soit comme il a ba âge avancé, ba comme on a difficulté même au lieu nzoto na mobali ezala brouiller. Ezala pe sous-bouité. Ata telemi omona eza rolemba. On dit telemité. Ba mabala bongo tadi na ba pauvre les caractères, oui bien. Oso mona pauvre mo a 75 ans, abali mo na 25 ans. Ya be motuna, moni côté na ki. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes. Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Bongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ils ont les solo ya mbimbi dans système mbongo wa shingom de tolo ba toujours mbongo wa shingom ezali ba mbongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukie okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko ba ko aider bandeko o bazana Kinshasa kuna poto servir bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à $10 tilikolo obengi ndeko na yo aye azui na kini bako servi bandeko na yo mbimbi. Bonne année à tous. Tolobi na fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fresh ngulu, toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareta tozela bino ebele bopesa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya ebele vraiment Nazareta c'est du sérieux.
Voilà, merci bande ko balandi ya Sarato la télévision. Bino baye bozo ko landa émission depuis banda kuna bino bande ko balandi. Ngai Nazali t'a dit ngalapa votre émission c'est le code de bonne conduite. Le code de bonne conduite cette émission oyo zalaka na mumesano ya omemela bino makambu ya malonga bo mesana nango boyo. Je sais que cette émission ça va choquer ba détracteurs, cette émission ça va choquer le mal compris. Cette émission ça va faire du mal. Na ba union so ba lingaka vérité te ba lingaka lokuta bande ko balandi. Cette émission ezali pour na ba vie na biso, pour na ba vie na yonde kozota la biso pe pour na vie ya famille mobimba. Bande ko bokozwa nanu ba kiti. Surtout ba couple, bozo ba kiti bofandi nanu. Mama obengi papa, papa obengi mama. Bozu pe bana boche bango na kiti ya suka bino siko bofandika na kiti ya liboso une façon ya komeke un peu ya kosala analyse oyo ensemble. Aujourd'hui, nous allons vous parler un peu ya ba réalité ya bana après liwa ya ba parents na bango. Ba réalité oyo ezali na ba couple. Ba réalité oyo tozo kokutana nango na société na biso na Kinshasa na poto na mokili mobimba. Ba réalité aussi aujourd'hui est-ce que c'est important lorsque moi si na yo aza gravement malade na mbetu ya hôpital yo mobali ozu avion OK olongwe Congo OK poto otikotika moi si na yo do gravement malade aujourd'hui kosokola mobali après la mort de sa femme est-ce que zalaka obligatoire ba inconvénient nini donc ezalaka ba bandeko balandi tout autour na yango makambo ezali ebele ya koloba pe ya kosola na bino et puis après cette émission na kati to yambela bino mama Pakebo c'est une nouvelle maman oyo akoti na réseaux sociaux to ebité place nini auti melelo to kozala na mama Sarato la awa une façon ya kosala analyse oyo ensemble na ye dans les soucis de vous informer voilà na ko dédicacer ba mère fan du monde, je vous salue. Bisika donc Zouami Bino, président bébé, maman Nathalie Nana Mosibou, Angelos Karouan, Sola Bambemba, Fatou Do Conti, Makia Lakumba, Jenny Beta Industriel, Bino Bayenio Sobolandaka émission, Oyo Bandeko Balandi, na pesi Pembote na maman Bijon Ketani, maman ba 90%, Bisika et Zouami Yo maman, papa Jean-Pascal Leka. Boss na pesi yombote papa, maman Deborah Lubanda Kilo Amera Calgary, maman Zozo, la femme de papa Noema Vakalanzinga. Il s'appelle Bertin Condé, un messie avec un grand cœur, Bertin Condé, depuis Canada wana, nzambe azalana yo bon des livres, ceux qui te le langage moko, ko bando fongola déjà caméra une façon ya kosala émission o na mongongo ase na mongongo ya mawa na mongongo apasi. Bolanda émission oyo bopesa biso attention na bino bandeko balandi. Vous allez bénéficier de quelque chose aujourd'hui. Elle s'appelle Saratola. La Tola. Mbote. Ngala pos. Mbote pe na bandeko nyonso ba Olanda biso partout dans le monde en tout cas na pesi bino mbote na kombo Yesu. O pesi ba mbote na kombo na Yesu. Oh Sarah, aujourd'hui to mekana no kokota nanu na makambo yo ezotungisa ba couple ebele par rapport ya oitali nanu équilibre na kati ya couple vis-à-vis ya âge ya mobali pour la moisi. Est-ce que aujourd'hui vous êtes une maman, vous avez une fille de 20 ans ou 25 ans à koki kobala mobali moko il y a 72 ans ou 65 ans. En fait, tu as dit na ba réalité oyo ezole kanamboka. Ba réalité ezole kanamba famille. Ba réalité ezole kanamba coutume familiale. Très bien. Et comment est possible papa a 72 ans, kobala moi a 25 ans, moi a 22 ans. Mais logiquement parlant, c'est impossible, t'as dit. C'est vraiment impossible. Nakoye bisayo soki tobito le canal sur le plan physique. Au moment où papa a 72 ans, to 75 ans, na moi a 25 ans et aussi mbaté surtout que na bango na kata chambre. To continue na kata chambre. Énergie et aux mon côté. Papa wana a okoko satisfaire moi na 25 ans parce que moi na 25 ans makila na iteris na makamne nyonso iza à jour. Ana posa ya boye vibration. Papa assis à coli. Très bien, très bien. Et puis papa soit comme na ba âge avancé, ba comme on a difficulté même au lieu
nzoto na mobali ezala boye ezala pe sous boité ata telemi omona eza ya kolemba on dit telemi te donc bo excusez biso mais eza par rapport à explication donc ozomona décadence moko eza na kati oyo ekomarché te ba penser à moi na 25 ans à réfléchir ka awa ya oza na posa kene na ba master na ya mouvé ya bina mais papa comme il a na 75 ans très bien ça lui permet plus à ça ça lui vit na ye donc décadence ekozala na ba angle ebele lelo so papa wana a osé kopesa mwana wana ta musuze mi pe na mibali musu ba age wana ba botaka bazé belé yebisanga papa wana akozwa temps ko éduquer mwana wana ndenge nini très bien mwana wana za lokwa koko na yo ko éduquer ndenge nini donc sur le plan physique nga ponanga eza anormal moi si abala mobali o yazana aza plus âgé que ye na ba écart ba 20 ans 25 ans non. En tout cas, moi, c'est un mobile photo à Nabekar, moi, il y a 5 ans. Donc, celui qui est longo. Vous comprenez? Mobile fois, elle a toujours plus âgé. Et comment mater? Parce que, et comment mater que quand mobile fois à Mukolo. Na mon enfant, mobile à Mukolo, pour nous, que biso nous avant. Net so batele msinga na papa Diego lo baka elongi Diego nde abeko kotingi mais so na batele misi biso boye omona ke na obima no ka serment boye mais on a appétit dimi ngana peso batele misi biso ba banga na ya na très bien mais na leki o comprendre yango wana pourquoi batu basala analyse que lo ka moi si akola kambangu surtout pour moi si akola pe a bien abandaka ko bota déformation nzoto ekoti comme déformé très bien comme kolomba moko alors voilà pourquoi basengaka mobali azala mwa mukolo ne karata ya ba 5 ans hein ata ya ba 8 ans 10 ans aussi ça peut passer pour tant papa za ne kara 10 ans ngata na boti bana mine mitano omoni nzoto na nga eko concorder na papa parce que mukolo na nga ya 10 ans mais sora le kinga na ba 3 ans 2 ans 4 ans ndo mona ra décadence et ça là que moi ça comme mukolo mobali eza décadence très bien vous comprenez mais na ba penser to za la jeune na penser ba jeune il faut tout investir, il faut tout ça la donc tout ça apte ma penser au balana quoi. Mais na comme sousou, il y a papa à 75 ans t'a dit ba anglais nyon son au même aussi. Il ça papa na 75 ans il ngana même piscine. Pitié. Est-ce que papa à 75 ans son na bisi papa na lingio sala ngabo ba physique wana tout. Non, ça sera et ça difficile. Moi ba cas exceptionnel les ali mais on a pas si. Voilà pourquoi, selon moi, et comment on a Bible était nulle part, mais pour nanga ne na mon elaka. Mon bali à cause de la mukolo à moi si au plus ou moins sous 10 ans. Pour accompagner morphologie à moi si n'enge à se déformer à botaka et ko balana. Très bien. Mais comment on a que papa a 75 ans à moi na 25 ans, ba ma bala bongo t'a dit na ba pauvre les caractères, oui bien. Aussi, mon pauvre, moi, à 75 ans, abali moi à 25 ans. Yabe motuna, moni côté na ki. Moni place batu ba boya banalise. Oh, okumi kuna nde. Yabe motuna. Ezalate. Te pona ebiso ke bakawana eza exceptionnel. Balana souvent pour notre intérêt moko. OK. Papa ozotalanga, papa ozotalanga. Tiango na motuna yo hein. Soki omoni ke na âge na yo okomi ko sepela na bana mike cause la vraie amour te yeba ke mona na muki ala ndi opoza na mbongo na tunyo ke ce sont mona papa ya pauvre ya 60 ans alingi jeune fille jamais okuta papa wana azarata musuna mwasi na yo babandane kala bakomi ba mikolo ndaku moko yebisanga papa wana ane loko pianga te na lingele netini très bien po akoko satisfaire nga na mbetu te akoko sepesa nga te na mambo ebele siko na mobola na olandeleni ebaka mina kati lisusu donc ba papa wana boyeba ke soko za mukolo mwana muki alingi yo yebaka alandine ka mbongo donc mbongo nde couvrir sexe et couvrir amour et couvrir nyonso et aveuglement on a couplé aveuglement yena katuku bianza ay basomeli mama lopango
bamemi nga na poto basali nga bon wana pe mwana mwasi akosasire petit kobota no ebike mwasi muto oluka ngo ya makasi ayebi ba bien ti bana ne moi part ekozala ba mapangu tout ça là mais relation ya papa mukolo na mwana mukie en tout cas na ebité bato contredire nga so basé sur les intérêts soki pena bato contredire nga baza baya na débat oyeli nga na preuve ya papa pauvre moko abima na jeune fille. Très bien. Merci. Nga so lobina lukelo na bango assurer que tout même na famille za na bango oyebani pe mukili bato bayebi ke papa aza mukolo makasi aza na mbongo mwana akoza akoko na ye mabali famille pe esede siko ba famille bandima bana bango ya ba mineur babala poani so moni famille akomi na niveau ya ko céder mwana na mineur ezaka kaka katukubianza pauvre t'as dit bokeno wapi makuta bokeno no wapi na ebisa ka débat mo anga na bi omone bemba pauvre balekisa ngo boy vite bakunde biso to ana tante to ana ba misala très bien et bemba riche ba bomba ngo nanu to e baba bieni ni atikaki ba avocat bazawa e bemba ne ko sata 2 semaines très bien po mbongo ya papa na yango moko efute bembe na ye efuta mort donc bazozela bazala ba po papa so basi bakundi mutu makambo ekoma mwa boye ebonga koyeba ba vérité nyonso tange bembeza na mort. Merci, très bien. Sarah Tola, comme on parlait déjà. Voilà, ça n'engage qu'un merci beaucoup. Excusez-moi, Nayaka na stylo nanga c'est que na koma bena makambo o izala ba genre ya ba analyse na ba émission, il faut avoir la tête pour na osalango, les autres il faut bokenda ka place et au finga wana. Voilà. Merci Sarah, une petite question en parlant justement na makambo lobby ya ba papa, ya ba âge, ya ba nil, il y a une question oyo ematinga na motema supporter ngai na meka kotuna ngo. Cette fois-ci, je vais poser cette question pour na o etali mwasi. Nazali na kata couple. Mwasi na mobali na ye ba vivaka bango mibale na kati ya ndako. Du coup Nzambe asali makamda sala makamna ye et l'homme tombe malade. Gravement malade. Ba memi ye na hôpital. Mwasi mobali à côté hôpital. Le rôle d'une bonne femme pour son homme et kozalani. L'assister, assistante. Faut zalawana. T'as dit au moni surtout so linga apena moi si au moni moi si so linga apena mobile ne t'as dit. Très bien. Akobo ya pe famille na pour na mobile. Akoboya. Siko obelisi mobile. Eza ko belisa mwana, obelisa mobile. T'as dit oza makasi wana ndeni ya ke mutu mo bo mesana bolala ane chambre. Nga ko so na voyager. Oyebi chambre Diego. Ala kana tapia. Ou benga per vidéo o na lali. O lali wapi? O na lali nga na salon ngabi o. Wana aza en bonne santé. Ngabi ebongo mbetu. Loko zate na moni so na lali kuna na olala mabe, na olala bien te. Na mi la place on a mi yebi ke na zanga moko ya na lali nanga awa. Vous comprenez? Ce que moto bolala rané ensemble bo partager ba sentiment ba mambo belé abeli yo zongi siko na ndako lali. Au ticket en hôpital. Aller plus loin, au comité à niveau, tant que tu as un déplacement, il y a qu'au voyager. Au long Kinshasa, Brazzaville, Poto, pendant que ton homme a souffrir. A malade. Non. Là, c'est clair. Ba couple on t'a dit sur l'andelengo bien. Moi, c'est l'inga mobile n'intérêt kaka. Pour moi, c'est penda l'inga mobile naï. Excusez-moi, Moussala. Donc yo senga to senga ka en tout cas na koti s'excuse na koti mukanda nanga na problème moko mobali nanga za gravement malade mo pesa nga temps na luka moyen na assister mobali nanga po ana muta ko assister été très bien na osokola e na changer elamba na on laissa e na on lambela e il faut na zala wana et puis soki kesi mobali ngo akufi nga na za pembeni na été awebisa nga makamundeni. Très bien. Oui, que maman abiso. Omoni liwa ya mutu soka zo bela. Il faut que zala pembeni na ya ko yebiso ba vérité soit sentir que pour mutu so nga kufa ebaka. Soit se sentir que nga kufa a oyebiso makambo. Pour nga a rendre âme na. Très bien.
mais liwe ezaka ya brisque ne ezaka neti ya accident nde bato batikela biso maloba te ezala très compliqué pauvre maman nanga qui son âme repose en paix tant akufaka tadi toyeba makambo atika te mais maman moko oyebi bato balinga otika na banyonga bato te en vie na vie bazali baza belé oui na matanga mama wana ya abandi kolela toyebi ete tomona ete abi wi nga naza camarade mama abino to bando sane na parlement mais adefisa nga mbongo moko obino boyebi te na kotika na mbongo na ete mbongo na ezalaki autant alors contribution na ngano ya matanga et après matanga na remona bino pour remettre bino mbongo ya mama atiki ezaka bongo donc pourquoi mutu azaka na makambo susu asalaka libanda bato bayebi famille pe yebi te mususu neti nga par exemple papa Diego yebi ke Sarah linga bajete na mama mbongo so linga defisa mutu mbongo oyebisanga te mpona oboya sikoyo ntango akomi na eta moko critique te so naza wana fa yebisanga mba moko Sarah nde naza boye na defisaka tadi autant faut landa mpona mbongo wana très bien po bato baza ba marionnette c'est-à-dire que mowe akufi atikane na mbongo anyongo mpona ye amoni grâce chance po yebisa bato te ngai camarade nanga mo akufa na bandal azanga banyonga basaka tanga akufi na ye matanga leki na yo bazaka olala na ye ayebaki adefanga basaki me nga na yaka osenga te po mowe basengaki mbongo anyongo te leki na enda ebisi mama bango abemoni camarade ne wana zoya azana banyongo na ye azwaka ye basaki mama banga tuni prix eyeba na ete nde mama banga lobi lokwa defaki yo basaki Sarah basaki yango ezaki combien napesi mama montant bi papa so avuti musana na pokwa akofuta yango azana besoin futa banyongo nyonso mwana na ya defaki mais eza rare bato musu bandimaka ko atika na ye na nyongo ya moto très bien lokola liwe la kakate mais mutu so aza gravement malade ayebaka liwa esenga tozala pembeni liloba suka mowei ezaka important oko vanda pena mobile olala kolamuka na ye mais eza makamso asala ayebisa yo te mais peut-être soki ozwi chance ya kozala na ye na hôpital akoyebiso mama nabombelaka o nabota mwana moko na matisina po abomba peut-être mwana wana akobima na matanga ozala surpris te voilà yamba ye nasombaka lopango moko na mwika yo oyebaka te ezali mwika wana oya mbinza delvo kuna obia yacheka exemple na badocument nango ezali na bomba yango na se ya mbetu ozo comprendre maloba mowe ezaka important yango na bisoka kufi brisque net na bakaya ba accident et tout wana pe ezaka ndenge mususu mais soko oyebi ke mobali na ngazo bela mwana na ngazo bela ya na ngande ko na force toujours kozala kole serré oyeba nini akoloba très bien neti mama abiso tango mama nyongo ne mwasi wana yemoka yaka mais après tango ekomaka ke banoko bangai bazwa ba mama leki ya lointaine bande koka ya famille banga bazwa matela mama matela wana luka na chambre na mutaza ka olala te menga na za okota très bien nazwa matela na tombola kango to na tomboli na okelo mwe kui na si na kacha matela pnele mwe na kati kuna OK na chembeli abomba ba document abomba pe msumbongo abomba biloke bele siko sope na mona na ngango te bokabi po yana bato msu baboma mbongo na kacha musi ebele akufi siko ebele pe na bakiti place à l'enfant mingi akufi siko yo mbongo ekete voilà pourquoi basi ebele lelo pe baza ba perdante na vie parce que ba accompagnant bandima kozala ba assistante malade ya mibali na bango te na hôpital so vraiment linga mobile no ko assister tadi ozane ka moi pour erreur ku fa oyebiso te mais ça nazo continuer ka na logique donc pour en répondre yo que moi si soka zobela mobali na faut assister mobali pe soka zobela moi si faut assister peu importe à voyage ningo que nous sala ezala ya business ezala touristique ezala nini oko annuler yango
soit okopousse à voyage parce que santé à moi na liboso o ezabongo mwasi na yo eza malamu te parce que santé à moi na liboso o ezabongo mobali na yo eza malamu te oza na droit ya kuvoya mobali so azobela mwasi oza na droit ya voyager te oza pe na droit ya oke mosala te mission de service peut-être oza na droit te il faut olandela état de santé na ye wana eza na solobela basi yo balinga pe mibali na bango très bien sans intérêt sans intérêt obike na droit ya voyager te ata visé bimi sikoyo non pousse à voyage santa papa et bonga natiki papa kimia na kei koloba te ke o mobali na nga mutapesa kingo autorisation mibali ba mekaka yo moni mobali no azobela oyelie papa visé bimi pas dire visé bimi wana yo ana hôpital wana papa te mon amour mon amour chéri visé bimi visé yango yo pozo belo ana mbeto hôpital ozano pe na mbongo te mikolo visé nange ko ke perte na onde faka simbongo et pas maman Amélia comme ça na ke no voyage yango mobali pa tali ayebi ke mwasi nanga eshokaka a comprendre kalinga ngati aloba no kende atala sikoyo réaction na yo ba yo pokangi ba bagage ana pipo sko ba mibala ndenge wana tadi soki ba biki oyebelo basalaka aki olongolo pe na testament changement kutu yo yeba akola côté auza no peka chérie je t'aime a monyo sko ke avivara na adversaire wa mutu na été très bien aola côté kalalangwe contre mire et puis a bongo quelques jours après mon a deuxième femme à comprendre yo kolanda te babilo muso ezala osenga ye mutu ayebisi okende yo moniki papa accordé ngana kende te asimisi yo touche très bien donc mwasi o alinga mobali na ye mobali o alinga mwasi na ye tadi aza censé ya kosala ki garde malade ata batu musu bayanga na bagaza hôpital ana balinga garde malade te lukuta ngana mona kamana nga bota na nini yango question nazaki na besoin na accompagner na ye vana na yo papa zela passe nga funa tu nango podo ngo zaki déjà sinon oko avancer ngai maman Sarah nazaki na besoin kana baksaka ndenge yo ozoloba na pena côté la babande comme sous parce que na biki et monsieur si il y a des hôpitaux oyo et monsieur si netinga j'étais à mon col avec mes frères aussi bazala malade na hôpitaux pe belé surtout pe na poto balinga ka ba garde malade il faut basengaka moto azala ye moko est-ce que ça donne le pouvoir ou le courage les droits il y a mwasi atika mobali na ye na hôpital lokola garde malade azate ye azo avion akene poto lokuta basenga mbongo basengaka basombaka pe mbetu basombaka pe chambre basengaka non moi je ne peux pas dormir seul mon mari natika ye na état ou en tout cas je vais rester avec mon mari ba peso chambre de temps en temps ozokota osoli na ye ozongolali na chambre non mais oza na hôpital ngana kino musika te camarade nanga mbai auta kobota awa na cinquantenaire ba pesaka nini accepté kuna kutezaka na elamba obanola taka bilamba na bango ya hôpital muto okota te to musuka mukolo obota balakisi mobali mwana to soki pa okata cordon akati alors mobali naza osandeni okuta mobali un bon monsieur olaki musala obika vandi ni wana aonimba na ba réception alala wana moi la na voiture lesinga bi ochamba no wapi abi Sarah banda na ya pasaka 4 jours aole la pasi mwana obimate abi banda toya tilelo akenda sumu salate au mona msusa noni bana kata voiture alinga pe mutala mbela ngate mo akenda alambela nga ela nga biloko par confiance au banga msu bakochela ngelo kamabe taditika au moni biloko batu baloba OK hôpital garde ezalaka te tadiso olinga mutu no yonde mutaliboso ko comme ça garde en hôpital docteur penda batali boy ba monyo le na réception bute ko kyo lali na réception le baba accordé beaucoup de ça les ambali na beaucoup de ça tala bazwa kaka eze belé na ko betelo sous histoire mususu ba ko tsa mobali na ya koma garde ne bazuka bilamba balatisier bilamba hôpital parce que babanga ba infection ba microbe bilamba batumso eko kotate très bien ba pesa mobile ane lamba bonnet et tout
akota batpesa ye mbeto mosusu mopandi ye mo azala wana mwasi ndenge okabota ye na césarienne so mwasi alalaka pongi alalaka te so mwasi alali mwana bandi odérange ye nde akolamuka abandi obondela mwasi nelala na yo abondela mwana na ye ozo comprendre donc eza raison te moto alingaka mwasi na ye alingaka mobali na ye akovoyage te akosala te. Merci beaucoup Sarah. Excusez-moi cette question nazozwa exemple na yo. Je sais que c'est une question, peut-être ça peut vous... non, peut-être ça peut vous déranger, mais écoutez, Ezali, conseil que nous apportons, en plus que nous apportons à la nation congolaise, Mikolo, vous supportez biso boepo to bandoya na binoka boy. Sarah, ndetindenge operda qui est très chère wana, notre maman, que son âme repose en paix. Tu n'étais pas comme tu es aujourd'hui. Ozaki Sarato la moko boye ayebanaki nanu te patati patata nzambe abalaki obomba yo po lelo ozala boye. Mais s'il y arrivait que makambo wana babandeli mokili et salemi mikolo que Sarah ozana audimat ozanango ozana audience oyo ozanango sur la place publique, maman a tiré référence naïe accueilli atiki buso. Est-ce que tu peux commencer à plairer maman en faisant des vidéos et balancer ça sur la place publique, dans les réseaux sociaux, pour témoigner ton affection et ton amour et pas maman doit t'écrire. Bon, moi, dans les réseaux sociaux. Ou bien, donc, je pris un exemple pour dire, pour signifier à cette question, bah, être cher. Merci. Au moins, dans les médias. Au moins, dans les mais au message dans les réseaux sociaux. Na message na au moins parce que naloba ngo mettre fois ngana kamera na bato basambela devant na ko raté. En fait na ko sola na nzambe na ngate que caméra ndeza boye na banjo prier, je ne saurais pas. Je ne saurais pas. Même na l'église, so l'église on a ba filmera en tout cas na ça réforme na za na sima. Pour non kosambela te. Non mon ngo que non ça aventure. Donc kolela mutu to koyoka pasi ya mutu. Esenga immédiate. Il fait bima na immédiate. Balela mutu. Mutu so mona ma miso e bima te ma olela. A souffrir na ngona kata mutema. Alors pour nous convaincre mukili ke nazolela maman nanga c'est que soupçon moko ezali kinga na linga mama wana te yango na convaincre bato ke tala kuna na souci déjà ko perdre être cher ils ont permettre ngate nazo courage ya ko la vidéo comme ça je ne saurais pas ce qui na ma ami sur bimanga c'est que ça ma ami sur ne balobara ma ami sur ba crocodile. Très bien. Ozo prouver bato. Très bien. Est-ce que pour être cher dans la vie, il faut une caméra? Est-ce qu'il faut filmer? Très bien. Est-ce qu'il faut poster? Est-ce qu'il faut côté live? Battement ba ça il a live mon repos na kufeli na côté na banjo benga. Mama langa. Non, non. Déjà so yo benga bongo kolexanga na live na matanga, et ça manque à respect na koyina o vi na mobimba. Très bien. Na ino vi na mobimba parce que na position de faiblesse. Okoki ko exploiter ngato ko tsanga na live. Très bien. Vous comprenez? Donc mutu nyonso abungisa être cher nae akolelaka jamais na caméra acheboy. Loboza master relation moko boy ka ndengwana. Non mais atoza master ce que vous avez déjà une affection moko boy. Te yango na lobi bien à préciser relation moko boy ka ndengwana parce qu'il y a des masters ya bandengwana baza. A master nanga me ya bandenge wana. Vous comprenez? Master nanga lo Amelia te me ba master ya bandenge wana. Ça se comprend. Mais master nanga maman nanga ndiko nanga famille nanga mobile nanga en tout cas nana besoin caméra te. Très bien. Mais Naza a besoin il y a 1 minute nayo parce que natikali kana question moko papa pardon moko asuka. Ah te monsieur Siri. Te na avant na koma na place wana asuka. Te metali toko aussi ça a aussi ça émission tout kamba mo boité. Non, s'il vous plaît Sarah. Oko bon ba pe ba question s'il vous plaît. Non mais le temps aussi. C'est bah, plus question de 35 minutes, c'est beaucoup. Bah, question, on a préparé pour l'émission. Donc, c'est-à-dire, lobby mokolo. Namutu eza, ce qui peut lobby mokolo et ya. Un conseil pour tous ceux dont
oyo bazalaka akufeli mobali akufeli mwasi akufeli yaya leki mais azolela pour montrer na mokili mobimba ke nazolela yaya nanga ou bien leki okoki koloba nini wana question ya liboso un conseil pour na bango na pesa conseil ba moko conseil eza que batu mususu ezala razolela ebité mes caméras filmer très bien ozo filmer wana eza ma émission ya lokuta et puis ochango pe na page na yo moko sarato la chango na YouTube loba na olela na moni bato ba ki otalanga ba misu ba filmer nga robata ma ça se comprend mais nga moko na filmer et puis na chango na statut na nga WhatsApp na tina ba TikTok na ba page na nga ça ne sert à rien wana ezola que ça mawate ezaka olingo tromper bato quoi ola que ça bato kozana mawa mais en vrai oza mawate merci bato betu musu basala ngo baza ba ignorant aebite ke mamba osala eza mabe amonika ke mikolo ekoma nyonso na YouTube nyonso na Facebook azu vidéo par sentiment asali eza mabe eza manque à considération ya respect à moto yo kufeli. Très bien, dernière question abenande tokabwani importance ya kosokola mwasi soki mobali na ya kufi ou ya kosokola mobali soki mwasi na ye akufi ezali nini? Est-ce que d'abord c'est important? Est-ce que ezali pe na inconvénient soki basokoli mwasi te après la mort de son homme? Ezara mamba coutume c'est difficile na c'est important ou pas mais autre monde na vie sociale moi si soit akufi mon na famille sokoli mobali netinga maratra nanga uta kokufa webi ke papa abiso ba tcharaye na se talaskoyo patron me ba 25 na se cercueil boye avana na mabele plusieurs fois ministre na se ba msu bazo bwakele soki biloko nini bazo loba na ye msu bazo finga ye rien à dire loba nini pour il faut aller kan étape wana basala ye mokuya ozo comprendre très bien akobo yango te eza principe to coutume ya famille mwasi na ye so epe kutani ke mobali mutakufaki famille ya mobali pe bana coutume na baonde basokolaka basi so mobali akufi très bien so iba benso bakata akovo oh mais namona ngonde donc za lisute et des livres est-ce que les la lisuzu et si là na ngoma mbango parce que bayamba Yesu non ok bayamba Jésus Christ amen à l'époque coutume yaki osionné coutume peneza ki pakola na biloko na bilo makala et tout okufeli mobali boye kalezara pe obosani te ke kalezara so bouti cimetière bacha basemo wana mutunyo sufa ya sukwa maboko ezala suste batu ba comprendre combat spirituel très bien ba yebi ke to uti cimetière mai wana to sukwa maboko ekenda wa batu tu basokole maboko to comprendre ya biloko eza obima mingi na ninga kutima ba famille très bien donc na ninga ba kutimi ya batu na batu ba famille mususu ba kutimi na bango ti les efforts misu ba yamba Jésus Christ amen na ba famille o kutimi ezo exister inconvénient za po eza coutume elora chibao existera-t-il lelo na ba famille basala la coutume chibao ezo exister très bien bato bakufaka ozo comprendre parce que na ba famille bayamba na bango Jésus Christ baboya coutume au mona ba biloko wana ya dévier mais chibao existaka eza coutume ezelo mususu eza coutume très bien ndenge mo pe inconvénient na ba famille ozo ba coutume ezo exister et kozala. Mais na ba famille bayamba Jésus Christ inconvénient et ozalate parce que comment ka question mon bala kufi OK prière au côté ba prière ba salut ba délivrance et si on comprend mais c'est important ba sukola yo surtout famille oyo baleli soki ba salela ka coutume il faut se soumettre à la coutume na bango parce que ba pesela kayo lototo soko se soumettre était malédiction yolanda avec cause parce que mbongo na bango moko boeza na famille na bino voilà pourquoi so moi si akufeli mobali avara toujours na se atelema ate nga kutu na lela mama abiso na se vous comprenez tu vas rien toucher tu vas rien faire na se donc na téléphone au ça live oyo bon je sais pas à l'époque biso elle a raté mais même si aujourd'hui je le ferai jamais parce que pour on peut ça respect na mutu oyo auti kokufa donc ça par ignorance. Mais si tu as mobali, en tout cas, laisse-toi aller. Famille, on a sur yebi ango ki baza bata coutume. En tout cas, les tibiso basakata bondo ki ama kasi. So kufeli mobala musakata, laisse-toi aller hein.
il faut landa mibe kwa famille wana makamba oloba ba sala et après wana okmibwaki na délivrance. Vous comprenez pour que lien wana ezalate ya biloko ba moku ya ba sala yo. Donc c'est important et ça peut na inconvénient. Merci, ça n'est fini pour aujourd'hui mesdames et messieurs. Lobby et Kolekalelo Tadingala pa. C'était une émission, il y a ba réalité, il y a ba famille, incompatibilité, les équilibres, ba makamonyo sona sitaki na introduction na nga bandeko mikolo to kende boye. Nous voulons apporter en plus na ba vie na bino. Lobby Kolekalelo, bon délivre. Tokabwani. Merci.